Alex Tima, tombé du ciel. Ouais, tombé du ciel, tombé du ciel. Akweya, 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 tombé du ciel. Akweya du ciel. Akweya. Tombé du ciel, toujours fort. Tombé du ciel, akweya déjà. Dédicace, grosse dédicace. Alex Tima, big, big. You understand? Je comprends. You understand? États-Unis, na Alex Ntima. Abena Chou, banque Alex Ntima. Prince Mobola de Kabina, tokataki yo te parce que totikalaki na point oyo explication tozalaki nango mposa ya le 3 Zénith oyo ebetama ya baFerre, ya baHéritier, et puis oyo Zénith oyo ezobetama sikoyo eza Zénith oyo bino bozokende na baélection. Soki yo obimi président, Zénith wana yo nde moto okoprésente ba, donc yo moto okoreprésente biso étant président ya bafan club ya monde. Oui. Vision ya Zénith yango eza ndenge nini? Avant nakɔta na vision ya Zénith, nasisaka sujet na nga, eloko nini na portant etake na artiste, donc oyo na portant na maison mais mposo bakata ye biso yango. Donc ngai mutu na tia petit oyo Prince d'Angola, petit na ngai ya Kabina nga, donc musicien na ngai ya Wenge, nga nakotisa ye. Prince d'Angola. E boyebi petit wana, oui, Prince d'Angola, c'est mon petit. Nga na présenta ye na stade. Tala ndula na stade, abina danse, adikwanga nzala, abeta bashit banini. Wera asepela, mais azalaki na voix pene ya animation te. Mais ntango sikoyo courage, Wera azalaki na posa bato moko ya babile, neti ya babile, babrutalité wana. Bomona mpe petit wana aporta eloko moko makasi na album na biso ya temps présent, ti baya tournoi européen, esimba mambo ebele. Donc petit wana ngambo na tia ye na Wenge, ocomprendre? Donc naporta déjà musicien mo na kati ya Wenge. Donc voilà, ouais. Azo auto signé contrat na États-Unis awa avec les jeunes producteurs na maison Cas Pro Music, donc avec les jeunes producteurs Isaac Mbuyamo. Donc auto signé contrat mo na États-Unis awa na sire kala te, disque na ye fo ebima. Baza déjà na bapréparatif na studio et puis baza na Petit Prince. Retour, ouais, Prince auto signé contrat na États-Unis awa na Cas Pro. Ok, donc to souhaiter ba bonne chance aza petit na biso. Donc voilà, bon, ça c'est pas un problème. En tout cas, tozongeli na point na biso ya Zénith de Paris, oyo tobanda koloba ke toza na Zénith ya baFerre, Zénith ya baHéritier, Zénith ya baNicodème. Toza na trois Zénith. Toyebi ndenge ebetama, toyebi sentiment nango na goût nango na bapréparation nango ndenge ebetama. Parce que Zénith oyo okoaccompagne, osala nanu comparaison ya bazénith wana, après yo otala ndenge okoaccompagne Zénith oyo ekozala ndenge nini, Zénith na biso, cinquième Zénith. Bon, omoni, si je me trompe pas, ntango ya baFerre, po bazénith yango mpe eza mpena Zénith ya Ferre, Zénith Héritier. Si je me, soki na kocompare yango, donc Zénith ya baFerre, Zénith ya baHéritier na Zénith ya baNicodème, voilà. Parce que deux Zénith ebetama ya baFerre, deux Zénith ya baHéritier, oyo ezali sikoyo baNicodème. Apesa exemple moko, ndeko nanga Alex Ntima, okoya na pale boye, lelo balami ngombe, lobi oyeba balami soso, misuni na misuni. Mais papa, soki obeti 5 jours baolamaka bapondu banini, omi dimanche so bayeli mosuni, bo olia ebele par rapport ndenge oliaka. Donc nzala, ouais, le roi de la forêt aza na nzala, basali mitiki wana badimasi na. Pour le prince de Cabine, dans l'état pour moi de saluer les prêtres, hein, oyo basalaka baémission oyo esalama mpe ezalaka vrai. Donc quand on parle de Prince Mobola de Cabine, donc on voit directement Adolphe Muteba Mwina Mbutamana. Que je salue, mon grand frère à Luanda. Boutros Joao Ndombele Selema Nzombi Alain Vissor Selon Fumu de Paris, Christian Bianda Fils Mbambi l'homme aviateur, bana chambre du commerce, José Ngwete, JC Darty, Dona Monica la reine de Wenge Hero, Papi Ndinga, Laetitia Bidamba, Fils Mbambi l'homme aviateur, Moule Moule Omba Mvwemba, Guylaine Asala, Papi Kika, Edo Sedoa, Eric Mundele Van Vandez, Jado Mvula, Jetou Beno na Suède, Philomenga Tel Aviv, jadis juif noir, hein, tobosani te le gouverneur le plus jeune, hein, de l'histoire du Congo, Jacques Mombok, Jacques Mombaka, le plus jeune de l'histoire du Congo, hein. Le gouverneur du Maïndombe, je salue, prêtre, mwana mokie. Jacques, maître Jacques Mombaka, mbote no wana quoi. Nous sommes ensemble avec le prince Mobola de Kandela. Le gouverneur, excusez-moi, Alex Tima, le gouverneur le plus compétent et de l'histoire de la République démocratique du Congo. Maître Jacques Bombaka na Mai Ndombe, mpo soki Mai Ndombe mpe akoyamba yo. Donc wana moto na biso azalaka awa, Jacques Bombaka nde esali wana. Maître na Mai Jacques Ndombe. Bombaka, excellence, yo moko oyoki à partir Amérique, Alex Ntima. Donc ye wana, donc voilà, Ah, frère na ngai. En tout cas, Mobola de Kabinda sikoyo. Wenge eza patrimoine namoni, faut kodiviser batâches, parce que sinon eza bacharge moko osakana te. Dans le sens nini? Na États-Unis, coordonnateur akozala, na Europe, coordonnateur akozala. Tokotia mpe président Dominique Obike, non, yo coordonnateur par exemple ya Europe. Mais sikoyo olandanga bien, na chaque ville oyo ezali neti na baAustralia kuna, donc toyebi ke président Dominique aidentifie biso bato Australia, boza en communion na président, en communion na coordonnateur ya Europe. Le coordonnateur ayebi ke pa président Dominique kuna baza boye. Ntango baréunion, parce que eloko moko ekosalama, groupe moko ekosalama, ekozala juste groupe moko ya bacoordonnateur na bareprésentant ya baville nyonso oyo parce que c'est pas tous les villes bafan club bazalaka actif ya Wera. Donc faut tosola bien na vie tanti toaka na président, vice président, secrétaire permanent mpona koyamba baaffaire courante nyonso oyo eza ya administration na financier. Esuki wana. Toza sikoyo na bacoordonnateur. Nga na confiance nini na bacoordonnateur? Bato baza libanda oyo bakozala bacoordonnateur ya bacontinent na bareprésentant ya baville nyonso oyo bafan club ya Wera bazali. Tokotravaille en communion mpo toyebana. Sikoyo ekozala sikoyo ngai président ya fan club, nabeta tour, nazala mpe na États-Unis un jour, parce que barene bakozala, tokosala na mwa moko boye, bu nakozala mpe na États-Unis na mwa mona ye kuna, nakutani mpe na bango, tomobilize, tosololi, toyebani. Nakoya mpe na Australia pa président Dominique, tokutani mpe tosololi. Na Paris deya toyebani. Na Asie mpe toza na bamasa mosusu baza na bachine wana, bamobilize bamasa ngake na Chine to bamasa nanga baza na, nakoya mpe na Chine. Naza na posa banimero na bango surtout, naza na posa banimero na bango surtout. Ocontacte bango, esi bango babenga ngai parce que Donc oya na kopesa yo. Donc bazali na Chine wana, que je salue directement Fule Lukiso, oyebi kaza ya palais, Fule Lukiso masa na nga. Donc le Chinois no ya la Chine, voilà, mpangi. Donc Lukiso ayebi masa na nga, tozalaka na ye. Donc na immeuble éléphant na Chine wana na Wanzu. Donc ce qui prouve que donc tokozala déjà en communion. Ngai susu na ngai eza biso nyonso. Ngai président Dominique, badivergence oyo ezalaki wana ke ngai moto awera gauche, ngai moto awera, naza na posa nango ti, toza na posa nango ti. Tokende yango nini? Toka na posa artiste, biso ozala biso ensemble. Ngai susi na ngai eza nayokaka nanga bino mone toza boye. Oyebisi ke no prese, namoni mpe kote mosusu tokosala boye. Président, toye nango na siège, toadopte yango. Eza te yango na koloba, mais non, ngai na président te soki ya ndenge nini. Non, moi je suis là pour tout le monde, nous tous, parce que faut mutu nyonso apesa idée na ye. Baoyo baza bacadre quoi, bacoordonnateur États-Unis, baprésident Dominique kuna. Donc voilà, biso na Australia, bo baidée bambuta banini banini, c'est comme ça. Donc voilà, donc osala. Merci beaucoup, président. Namoni ya lelo tosuki awa. Bambote nopesi baa nani, président? Ah bon, bambote na nga en passant, na minute oyo, liboso nanu par l'autorité morale oyo asali biso to se réunir journal lelo, pokwa lelo, c'est le roi de la forêt. Donc bisika azali na bacampagne, donc na de la paix kuna, nayebi aza wana na kati ya résidence. Donc bambote na ye, y compris ma tante Sideji Mapata na États-Unis, na Chicago kuna, na bapeti. Donc voilà, ezo aussi Gladi, bango nyonso baza na famille nyonso mobimba. Donc ngiama, bambote na bango, y compris à ma famille aussi, famille Mavinga, biso tout. Donc Le gouverneur de Mount Portland, de Nzulu Zito Zwanga bien, le gouverneur de Michigan, Detroit, Evariste Abdallah, et puis Michael Issanori Mbemba, Denis Sassou Nguesso Kouyaté. Voilà quoi, nous sommes ensemble, président. CG Ige Difumu, place azali, bambote na ye. Maître Nidja, Maître Toroa, Jean Chico, Sentir Bokanga Mokonzi, Bosimba Mokonzi bien. J'ai confiance quoi. Voilà quoi. Puis Roger, moi, Mboka, bino surtout, nous sommes ensemble. Donc voilà. Merci beaucoup, maître. C'est Makasi. Donc, bonne soirée, bonne soirée. En Amérique, merci vraiment. Jesu bosali, tala guitare yango likolo na nsima. En tout cas, Alex Ntima nayebi kolobaka, kolobelaka mouvement tanze odine koloba. Lelo asepelaki ntango ke Roger abengaki abi cousin na ye azwa na guitare, ayaki nango mpe na palin, naprofitaki, natali yango, na couleur mpe message ono ya. Werrason America, bino nyonso bokoki toujours kosoutenir mouvement. Namoni ke bosali geste moko oyo tout le monde aza d'accord, tous les fans, soutien ezalaka nde boye. En tout cas, guitare oyo na bacompresseur botindi eza nango eloko moko. Ntango mosusu bato bakomona yango kimotema mabe te, contribution nde ezalaka ndenge. Fanatique aza motu moko aza na souci orchestre na ye. Tozangi na biso te nde toza boye, mais ya bino emakaka trop. Talaki fan États-Unis basali cotisation na bango, bana Amerika basali cotisation, basombi guitare, basombi bacompresseur mpona baartiste. Non, félicitations, merci beaucoup. Nasepeli boproblème yango wana. Alex Ntima, kobosana te, yo oza molobeli, faut olobela trop fort, trop olobela. Mpe naza na besoin ya liste ya bamembre oyo basoutenir makambo oyo. Récompense eleka na ndenge kaka loyembo ezalaka. Merci, courage. En tout cas, Pi Roger okobe toujours Tingani, Pi Roger Tingani, ok. Mpona koloba mingi, grâce à le roi de la forêt na Wenge Muzika nde toujours kozala dotation oyo. Merci na le roi de la forêt d'abord, et puis merci na Wera America, parce que ezalaki besoin na kati ya groupe ekokisi. Et puis bolobi ke eza ebandeli oyo ya monene, esusu ezoya. Toza na Jonas Denga. Esika mbote epai ya Sugar Baby, place ozali, ma Donika, bato nyonso, Alex Tima, tobosani te Jacob Dominique Pichu Mbongo na États-Unis, bato to bolingaka biso, voilà. Wera America, America Wera, Wera America deux fois te. Alex Tima, nasi yo mo omoni déjà système yango oyo tobana no na match awa. Pepe Kaziala, tobana na match, nayebi so. Tombé du ciel, akweya kweya danongo, kweya kweya kweya, ah, 00 Bato Amerika siko batrike nde président bazwi mpenza, président batiele na caméra boye. Ales Tima, obeti mabe, ofilme prese, osola na prese, donc yo filme prese sans mokonzi ayeba. Donc na kolandela nga direct prese nga eza mpenza na ndenge ya vitesse te. Alex Tima, Alex Tima, tombé du ciel. Ouais, tombé du ciel, tombé du ciel. Akwea, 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 tombé du ciel. Akwea du ciel. Ah, tombé du ciel, toujours fort. Tombé du ciel, Akwea déjà. Dédicace, grosse dédicace. Alex Tima, big, big. You understand? You comprends? Understand? États-Unis, Alex Ntima. Banke Alex Ntima.